Do you, Rob, take Mimi to be your lawfully wedded wife? Yes. And do you, Mimi, take Rob to be your lawfully wedded husband? Yes. You can exchange your rings. Mami, nazola to bag oyo. Isa elembo ya amour na biso. Tuzo bala pour le meilleur et pour le pire. Papa Raoul, lopete o nazola tsayo, ezali signe ya elembo na biso. To umeli to banda ka to sali 11 ans de lonza mapamboli biso. Tuko ksa mokano na ye. Nzamba za nabiso abate la biso, to zala bien, to bande la vi, nabiso ya sika, na kumbwa tata Nzambe. Ye moro mima, ni atanga makati, fina. By the power vested in me by the state of Maine, I now pronounce you married. Congratulations. Yeah. Thank you. Good man. John Image, mingi po première fois na sala publicité na nini na John Image, donc John Image de yango qualité différence tout makambu image toujours kitoko nga kombola nga mabele masolo mabele patience donc so lingo ye ba yependa mingi mabele. Bonjour à tous. Bonjour. Nasir to soki to sanga na kate siga oyo ya liboso na nu to remercier bino nyoso na ndenge to sangana na kate siga opo na koya ko sepelisa bandeko na biso nyoso to tiki batana na biso ba biso to ebike to sala ba misala makambe belebele to tiki batana na biso to ye na kate siga o to sengena o merci na bino nyoso ya mibale soki to sangana na kate siga oyo ezana tina bandeko na biso ndenge bakokisi mokano na bango oyo ndenge to zalaka na vi kobotama mariage après liwa o ya bango ezali lokola ya mibale fête na bango mibale o bango basali mariage civil ndenge zana mu mesano ya mboka oyo ezo obligatoire mutu nyoso il faut asala mariage civil so asali mariage civil na miso a l'état nde oza okomi en ordre mais so asali mariage civil te na misa l'état moye oza en ordre ezate na yango moni bandeko na biso bakoksi mokano na tina ya maria civil to retourne msu bandeko na biso bazali banani papa Raoul na mama Mami na si na papa Raoul na mama Mami boko hotele mapo bandeko bango wa bona bino
merci la bile bongo kovanda. Mais bazali pe bango morote na si baza pe na ba parrain na bango. Oyo basimbi bango toza na papa Flori na mama Flor bongo hotele ba bande bongo bongo. Merci. Bon, on va dire que nous sommes invités pour nous recevoir sa bande de Nabiso Nasi. Il y a comme les Ali, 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 bonne fête, Nabiso Nyoso. Tata Nzambe, oh, kimya e, toko se.
Kaka yo tatane to zali kotalera.
okana mitambo ya sima ya ekolo kimya kimya koma bata nigiri miso ni okana mitambo ya sima ya ekolo kimya kimya koma bata. Mabota, mabota.